Et voilà, chers amis internautes de www.cliboa.com, même cette émission Megan Entretien, présentée par votre humble servante Priscilla Makangila, la Megan de la presse congolaise. Je suis là pour vous tenir compagnie, chers amis internautes de partout en tout cas. Je vous dis un grand merci pour cette attention assez particulière dans cette émission Megan Entretien. Et je dis un grand merci à tous nos partenaires de partout en tout cas. Là, je vois le frère Michono Kababi, leader patron, au leader patron, le partenaire attitré de cette émission Megan Entretien. Merci au patron, hein, de ce grand site, hein, cleboa.com. Là, je vois de la nation, Tonton Banda, l'homme qui promet, qui réalise, de la nation, mon patron, notre coach, notre géniteur de ce grand site. Merci beaucoup à vous. Je dis encore un grand merci à Pichou Mangayaska, Mangayaba Pichou. Michou Mangaya, merci beaucoup à toi. Et je dis un grand merci au réalisateur de cette émission. Je vois Herman Ampoyo, garçon Swaga Boy, merci. Et merci à Francis, wala wala, wala wala yaba Francis. Na rappelé sur ce côté Hélène Kalema, wala wala yaba Francis. Merci d'être là en tout cas. Merci à tout le monde. Et bonne fête à toutes les mamans parce que tu as clôturé mois de la femme. Tu as clôturé on a propriétaire ya boutique oyo boutique tété parce que là tu as na kati ya Bandal. Quand je dis Bandal, bon na Bandal ba ko zongisaka Bandal c'est Paris, hein. Et la boutique ya tété boutique tété ngomba balobi yende ya clôturer marambo ya mois de la femme. Mais avant cela, je vais recevoir une consoeur à moi, une consoeur à mon nom de Glody Diassou Kambelenga. Je suis là avec Glody Diassouka, la maman de deux. Tant dans la maman de deux boy barake. Et Glody Diassouka, Elenga Congo. Allô Glody? Ouais, allô la Megan, Priscilla, allô. Bonne santé. Bonjour. Oui, ça va, Dieu fait grâce, ça va. On est là, on est en forme, ça va. Voilà, un mot entre les internautes, parce qu'on a créé Boa, Kala, quoi. Glody, bah, ok, moi, Kala, Marie, bah, côté, on est les gars Congo. Oh là là, Cléboa de la nation, Pichou Mangaya, en tout cas, Mbote na ba internautes tout. Bon, bah, cause occasion, on fait la biso na Cléboa. Voilà. Merci pe na bango tout parce que ba tala rabiso, en tout cas, un grand merci à toi aussi, Priscilla. Merci na batu nyonso. Voilà, Glody On est Dias, là. voilà, Glody Diasuka Elenga Congo, Glody Diasuka, la maman de deux. Omi kabula non ndenge ni Glody Diasuka, cause la maman lelo ya bana mibale, Promédie Preston. Voilà, c'est pas facile, mais tango eza passion nanga, olinga eloko na yo, et puis na force ya Nzambe, to mekaka ko s'en sortir un peu, Dieu nous aide, donc c'est un peu ça. Soki eloko olingi, ozosango ya motema no mobimba, et donc, eleka nango bien. Voilà, eleka bien, mais Glody Diasuka mosusu alobaka, ndo ba mwasi abali bo, mwasi akosala te, ka mobali nde asalaka, mais koto tokomona papa Tracy. Papa Tracy a travaillé, maman Glody pas travaillé. Par rapport à ce mois de la femme, ko pesa conseil ni na bandeko basi. Oui, non, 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 non. Tokoki komilongolaka te parce que biso toza bato kaka lokola ba papa pe ndenge basalaka, biso toza na mpona koapporter un plus na société, na monde. Donc voilà pourquoi mwasi aza utile na société. Wana mambo ya kala wana ezalaka keno mwasi akosala te, mais non, on a étudié quand même, Priscilla. Voilà. Nana oloba ngo yo ozali mwa classe na biso. Voilà, na ba IFASIC wana. Voilà. Maintenant, on a eu le temps de passer à l'IFASIC, totangi, tozwi ba diplôme, pourquoi pas te exercer yango, to travailler. Donc, moi, ça va utile dans la société. Moi, s'il faut que m'y ba, ozo pesa coup de pouce na mobali na yo. Mobali azo sala kuna, yo pozo sala kuna, c'est ça qui fait la force de la famille, c'est ça. Donc, moi, s'il faut m'y ba, moi, s'il faut sala quelque chose. Mais na bande kona C'est biso ça. oyo ya internet to sala musala monga apparemment ba koyeba utilité na bango tina kati ya ba réseaux sociaux na musala oyo Glody. Je sais pas yo posa Ah un bon? expert, oui, oleka na ba IFASIC tout ça là. Bon, Mais apparemment, il y a Matende Nini. oui, il y a des gens bazo ba bazo yeba te parce que ba mi yeba te que on donne de femmes le lo libala ko za Glody boy. To sepela ki to bina ki na libala ya Glody Diasuka. Alors, na bande kona Ah biso oui. peut-être bazo za vie net bouillon parce que vie ezara bouillon te ma soeur. Ouais, c'est ça. Donc, na bato nyonso, na basi nyonso, donc, Eza mpe na basi mosusu, peut-être barêvaka na bango nano mariage te, parce que mwasi nyonso mpe tabengamaka afa bala. Mwasi nyonso mpe te kende nalobi rêve ne ezalaka mariage. Mwasi ye moko mpe nano hors mariage akoki kosala makambo ya minene. Soki ase conscientise, akoki kosala na ye baaffaire. Tozomona bamama ministre, tozomona bamama sénatrice, député. Donc c'est pour dire que la femme ye moko akoki kosala na makambo ya minene hors mariage, hors nini. Mais selon makomi na Nzambe, selon la logique des choses na mokili, mwasi faut abala, mwasi il faut abota, parce que ntango tobi mwasi faut abala, mosungi na ye akopesa ye valeur na biso ya bato. Ekozala na balimite mosusu, peut-être na baentreprise, na basociété. Ntango baotala no wana, madame, moto peut-être alobelaka ye mpe na pembeni, aza na moto azosurveille ye, azocontrôle ye, azoaide ye, azoconseille ye. Donc c'est un peu ça ke kozala yo moko, peut-être ozali kaka mombo elekeli yo, ozokoka kose maîtriser te, osali kaka na kibo mwasi kaka. Mais tant que tu as quelqu'un à tes côtés, aoyeba kooriente yo keno awa sala boyebi kende, tobengaka bango bapapa, akoki kooriente yo. Donc c'est ça, mwasi abongi na libala, mwasi abongi abota. Chaque chose à son temps. Na bandeko nyonso tosala na bango mosala moko na presse en ligne, nalingaka bango mingi. Baza tellement ebele, basi, mwasi, basi baza mpe mayele, parce que ntango opanza sango, ntango motu neti yo boye, bato baomonaka basanté par rapport à santé. Donc oza mwasi mayele, parce que ozwi temps na yo ya kotanga, ozwi temps na yo ya kosala mosala na yo, eko mpe na temps moko mpe opesi mpe vie na motu, donc oboti. Donc c'est ça, moto ya moto aza na ndenge azolaka makambo na ye, mais ezalaka na eloko eza na temps nango. Nti tokolaka, tomonaka no oza na omona moke, okomi adolescent, oleki na bapuberté, oleki na banini, tiki bo mama ye ovandi. Eza te sikoyo okomi na age ezosengaka yo no okoma calme, ogere foyer, ogere bana. Yo oza kaka toujours peut-être na makambo moko oyo ekoapportele eloko te. Donc c'est un peu ça, moto na motu faut amiyeba, surtout biso basi, surtout bamama. Donc mama moke azalaka te, mama monene azalaka te. Tant déjà ozobota, tant que oza mwasi, yebake oza maman. Donc c'est ça. Voilà, tant que oza mwasi, Glody Diasuka, yebaki oza maman. Et alors nauti kolanda oyo na bokebi nyonso, makambo oyo olobi nyonso wana, c'est vrai oyo olobi. Alors ndenge olobi ke bandeko na biso ya basi baosala mosala bien, baza mayele et tout. Alors baguerre oyo ekoleka na bainternet oyo lelo, Glody, depuis okoma mwa mosika wana, apparemment ozalaka mwa pembeni pembeni wana te, oza su na kini te. Na baguerre oyo ekoleka na kini awa ya bandeko na biso ya presse en ligne, Glody, nataki libanda, ozwa yango na ndeni? Non, baguerre wana, bato nde bacomprenaka bien te. Donc esika bato bazali na famille, kutu mwasi na mobali, kutu un mot omona boswani, boyokani. Donc c'est pour dire que nous sommes tous des Congolais. Eloko moko te oyo ekoki koya soki ndenge nini. Baguerre par baguerre wana, namona yango eza normal, surtout toza na métier oyo eza tellement noble. Mais baguerre yango eza na bamosusu oyo basala yango mpo eza na basala yango mpona internet par exemple, bazwa yango bongo ndenge makambo yango ekendela. Biso nyonso toyebi, tokozonga te mpo to bando oloba boye boye boye. Eza na bato mosusu mpe bazwaka guerre, peut-être polémique moko boye azwi, alati yango, ekoti na motema mabe. Non, moi par là je dirais simplement que topesa temps na temps. Temps ya polémique eza ezala nyongo, toloba chaque chose à son temps. Okosala bino guerre pendant 1000 ans, ezalaka na mokolo moko botya minduki na se, pepe ekoti. Donc c'est ça. Donc bandeko na so basalaka, tomonaka awa mati boye, akiti boye, azongisi boye, asali boye, ekóma na ntango bango mpe baolemba na bango: ah, naleka naloba lisusu, naleka nafinga lisusu. Donc naleka naloba lisusu, naleka nafinga lisusu. Glody Diasuka wana alakisaka nini? Glody Diasuka wana. Donc bino lelo bokomi na mboka, bimi mwa libanda, lelo ekomi devoir ya bajournaliste nyonso faut akende kaka poto. Nayebi te poto yango espace ya te, Glody. Eza, oh là là, non, eza devoir te. Nasisa idée na nga moke pour dire ke topesa ta na ta to biso to bato bandeko. Bon, tokoki koyebisa bango te: botika. Non, mutu ye mo conscience ekovanda, kozonga ntala mpena ke ah, nabandaki internet, nazalaki exemple, nabandaki internet na 27 ans, lelo nakomi na 35 ans, soit nakomi na 30 ans, soit nakomi na 27 ans yango mpe. Donc ah, na internet yango, na kofinga yango, na polémique yango, ebakiseli nga nini? Elongoli nga nini? Ye mo conscience esala, mutu akosala conscience na ye te. Mutu kutu soki ameli. Masanga eke asilisi, ameli masanga, omona azotraverse baboulevard pour dire que conscience ezalaka kaka. Nyonso bandeko basalaka, nyonso biso nyonso tosalaka na média yango, ya presse en ligne, na média en ligne, conscience na biso moko nde eyebaka yango. Nalobi, chaque chose a son temps. Moto na moto akozwa temps na ye. Peut-être omona ke non, na cesse na nga le feu, ça ne sert à rien ya koleka, ya kopolémiquer sur bato boye, ya kofinga sur bato boye. Donc c'est un peu ça. Ebele mpe namoni déjà calme ekoti nango, ekomi nango mosala normal, oleki mpena boyambi motu normal boye boye. Donc c'est alors ça. Phénomène poto. Non, même pas, eza nango devoir te. Phénomène poto. Bakini wana, yango nazoloba, bato ebele na bakini oyo bazangi mbongo ya poto, baza na bango nango, mais peut-être tangama ete baya poto, peut-être baza mpe peut-être na, comment dirais-je, bazwi nano occasion wana te. Basusu mpe bamela bango bambongo ya kuna poto, bameli ye mbongo deux fois, une fois, amoniki baye na ye. Misusu baa na mbongo, mais baa na ouverture wana te. Eza te ke oyo ya poto, non. Biso tomarqué époque na temps na biso. Je peux citer le tonton Juvenal Kibala, Kibala Chou. Ah, tonton Juve. Oui, Juvenal aya marqué, abossé papapapapa, esameli ye chance na ye, tobenga yango ata bongo. De même que biso, de même que bakarine, tomoni bandeko ebele, Christelle Mamou, je peux citer cela. Christelle Mamou, ouais, Christelle Sarah Mamou. Ramazani, Sarah Ramazani, toza na bango. Donc eza kaka te ke o moni poto, poto bakanga yango te. Bato toyeba banda oya banda ba 1900. Vraiment. Lelo bato bazoyaka. Mpe kaka na même avion. Bato bazokotaka bao, oui, bazokota mpe kaka na bandenge ebele. Bandeko mosusu oya na bango na banzela makolo nde babengaka, c'est pas grave. Ndenge baoloba, voilà. Ndenge na biso. Bake na nzela makolo, bake na nzela mai, Turquie, Grèce, bake na nzela Moscovici, tout ça. Toyoki bino kuna Schengen efongwami, gloire à Dieu, bavisa ekoma kopesama nango lokola mai. Bandeko mpe bando ya na bango, c'est pas grave, ya nango devoir te. Eza pour Dieu ke mosala tosala yango. Bana poto bozolanda biso, bana boye bozoza kwa célèbre na babita ba Europe awa, ozo comprendre ba place moko te. Glodi Jasuka oleka inaperçu, Précis Mbelenga oleka inaperçu, hein? Donc pour Dieu que tobanda servir mikili ya poto, pourquoi pas biso mpe toniata mikili yango, toya mpe kovivre mpe poto yango, tokutana mpe na bafani na biso. Voilà, c'est ça. Donc soki osala na yo bien, oui, neti biso na couple na biso, ntongo tobalanaki, soki na biso mpe ezalaki ke non, tokolisa bana na biso peut-être na Europe, batanga bien, bazala bien boyeboye, et Dieu nous a fait grâce, ayoki baprière na biso nde lelo toza boye nde toza. C'est ça. Toyebi te ke non, poto eza fin du monde, non, mais poto quand même biso nyonso toyebi ke eza ndenge moko na Afrique te. Toyebi ke Europe eza ndenge moko na bafacilité mwa mingi eza. Oui, baavantage eza ebele, social malamu, nyonso malamu. Donc poto eza bien par rapport ya bamboka na biso. Malere malere, baprésident sika bazoya, Nzambe asala grâce mpe biso mpe toevoka Congo mpe eévolue, mboka mpe évolue, tokoki mpe kaka koinvestir mpona mboka na biso. Donc poto, bato balongwa na mitu na bango ke boglodi dia suka, Tracy Mbelenga oyo elengi ya Congo, Karine Mokonzi la parole, bapesa devoir na bachroniqueur ou na presse en ligne ke bato tu baya poto. Non, balongola idée wana na motu. Eza likambo ya temps, eza likambo ya ngonga. Elengi ya Congo esalaki na temps yango, emarqué époque, et puis esalaki bongo. Tala, mosoki oza na succès, faut salela succès na oti suka. Toyeba poto ya basuccès, toyeba poto tozosala kaka. Ya mosusu bazala carrière se esili, ekufi, ayeboye, bato baoyeba esu te, ayeboye, bato baokipe esu te na poto. Non, biso toye na succès na biso na maboko mpe tozocontinue kaka koservir. Oh, internaute. Et il y a des gens aussi, tomona na bacommentaire: oh non, Glodi, boutiliser bato bavui na bango, bozwi bokei, tout ça là, nyonso na mpe komela ebima matoi. Ah, par là je dirais que mokili elobaka kaka, mokili elobaka. Ata osali likambo ndeni ya bien, surtout biso mosala na biso, bandeko na biso babatama na nsima baclavier, bazalaka na respect na bango mingi parce que batalaka biso, mais bazalaka wana toujours kaka mpona kocontredire biso, mpona koloba kaka oyo nyonso elobaka nango. Donc c'est ça. Oyo ayebi ayebi, oyo mpe ayebi te. Donc tozala te mpona bato nyonso bayoka biso, bayeba. Non, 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 tokoki mpe kondimisa bato nyonso te ke awa ezalaki boye. Non, mokili eza bongo. Tant que tozovivre, tant que tozoservir, tozopasse na média, bato nyonso bakoloba, mais ce qui est sûr, bato bayebi ke non, elengi ya Congo ebosse grave na époque na biso, époque ya bajael Sholukoki. Epoque ya ba Juvenal Kibala, Carine Mokondi, la baronne Sam Kazadi ti lelo azo coloniser ba garçons tout na niveau ya Kinshasa kuna na niveau ya mikili boza tonton Juvenal tomoni mpe bandeko ebele basali ba chaîne non bauti kaka na kati elengi ya Congo. Voilà. Et ba chaîne yango mpe ndenge basalisali wana na bino déjà boza na mpe na expérience et ça évolue déjà nde boza kota libanda wana mingi mingi bata libanda par rapport à ba chaîne ya bandeko na biso basali. Ben, très bien, c'est à féliciter quand je vois Jaël Show, ça évolue très bien. Je vois chez Mokondi très bien, il y a des abonnés, il y a des gens qui suivent à tout moment, donc ça va. Ça ne vous a pas dérangé, hein? Il y a papa, baza na bénédiction ya papa Tracy Mbelenga pro ye moko azotia manzaka, donc Et dérange bino te? Chaîne na ye Congo Connexion. Oh non, ça nous fait plaisir d'ailleurs, parce qu'on est en bon terme avec tout le monde. Toza bien, et puis biso nde papa Tracy nde makambo, parce que ceux qui a coordonné apesi makambo na ba Jaël Koki tout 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 déranger biso pourquoi? Ça nous fait la c'est notre fierté d'ailleurs, c'est notre fierté parce que ezali kaka ba monde ngwa média moto alongwe boya ke boya cracher, mais quand to tokabwana na musala, mais c'est la famille. Donc c'est ça, et ça la biso bien, c'est notre fierté quand même. Voilà. Donc on s'est trouvé na ba ndenge mo ya bien. Voilà, c'est la famille Godi Diasuka. Tout sur la actualité mo ezo réunir na ba internautes justement tangi ba kombo ba Juvenal, ba Joël, tout ça là tangi ba kombo ba tebele. Et alors il y a ba propos mo héritier Watanabe parce que tout monde a bino pe bo fréquenter héritier Godi ozala zala pe na makambo la team Wata bo pesa pe wa bino le meilleur de vous. Bo posa pe main na bino pour le lope la team le lope le gens parle de l'héritier na ba koto promotion pardon en libanda et le lo héritier a eu ko déclencher moi le mot bon internet ba charge wana ba charge na ngai ti. Qu'est-ce que tu peux dire par là? Na seki na nous d'abord. Dona ba glodi pe ba charge na ngai te. Oh là là, n'importe quoi. Tika Weko. En fait, d'abord, je salue Goga, Toto ya Tembe, Moto na Tembe, donc cinquième vitesse toujours, la reine de Saba. Voilà. Biso ozalaka wana mpona promotion ya baartiste nyonso. D'abord faut kolongwa na mito ya bato ke non, tozalaki kaka wana mpona promotion ya héritier. Non, c'est faux, parce que bato bamona na chaîne todiffusaka biloko ya bamusicien nyonso, topesaka coup de pouce biso na baartiste nyonso oyo tozalaka na bango bien, oyo mpe bazalaka na biso bien, oyo mpe balingaka tolobela bango, tosala na bango, tosalaka misala ya bato nyonso. En fait, bapropos ya héritier Watanabe, alobaki na ye bien, moto ya bato alobaki bien, mais bato nde bacomprenaki mabe. Donc bato bacomprenaki mabe nini alingaki aloba, babimisaki mpena pensée na ye nyonso te, bato bakangi kaka likambo wana, soi-disant charge, soi-disant boye. Donc Donc bino ba charge na ye te, ba charge na moto aya na bino. En tout cas, biso tokoki kovanda na bato non par là. Yo oyoki kombo nanga esitami kuna, yo yoki na baémission bango bosala bio Glodi wana. Non, c'est pas ça. Et puis pour dire que na mama nyonso atangaki kombo bato te, alingaki aloba juste un groupe de gens oyo bato mpe bayebi na bango, mais bango baglobalize yango, bagénéralise, bacomprendre mabe. Donc héritier aza na temps te ya koboya peut-être bato bazalaka na ye ou soit ya nini. Balobaki nde mpona groupe ya bato moko boye oyo bato bacomprendre mabe. Donc c'est ça. Voilà, même un conseil alors, comme le débat, na tout le monde, bah, le belango, bah, comme sujet de critique, bah, comme qu'on vouloir hériter Wata. Cécilia, Makandila, il faut comprendre que quand on parle de Jaël Show, dans internet, ils ont la combo ya Karine Mokonzi, eza wana, eza pona ko s'inventer, te pona koloba clair, koloba vérité. Quand batie kombo Karine, batie kombo Jaël, batie Juvenal, batie bato ebele ebele ba Cynthia Wadol, si je peux citer aussi. Cynthia Wadol. Au sentir, baza parmi bato yo, baza na succès na bango, baza na ampleur makasi na internet. C'est normal, bato balobela bango. Yo eka mosusu peut-être moto asali na analyse na kombo ya Karine. Non, esalamaka batitre nyonso, tokomaka Karine, tokomaka Jaël Show. Donc c'est normal parce que baza baza ba nakoloba nini, aura oyo mo Jaël aloba na aura, donc baza ba aura na bango, selon aura na bango. Donc na internet c'est normal bato nyonso oyo balobela bango, bato bebele basala ba analyse concernant yango. Et puis héritier paza na makambo, donc c'est normal. Et comme lokola neti Wata diminue bato. Ekomi lokola so mpe ndenge nini, je sais pas. On peut expliquer awa que non, les gens ont mal compris, bato bacomprendre na bango mabe. Donc eza yango mpe eloko grave. Zelo boso nalobi ke eza charge ya Princilia nde esali nini? Ya charge ya Princilia esali eloko te. Vraiment. Ah ben oui, hein. Alors, merci beaucoup, Glody Diassou. Voilà, merci Glody Diassou, ah, la maman de deux. Et ça, le plaisir, ya kozwa en duplex depuis Libanda. Eh, Fernando Mbaya, boni, boni basango na ye. Ouais, Fernando Mbaya style, il va bien, il va bien. Donc, on appelle à CPL, c'est un grand plaisir. Voilà. Ya koleka, même en distance, en ligne, chez Clébois. Merci beaucoup. Donc, le plaisir est partagé. Et c'est ça, quoi. On est là, on continue de bosser. Et alors, bato balandi yo et tout, bato balinga Glody, bato batraita Glody, les songi songi de la presse. Juste à part ça. Je les aime beaucoup aussi, je les aime beaucoup. Ezalaka bon, même yo mpoza songisongi. Vraiment. Tuna mambo ya bato. Vraiment. Bafandi kuna eza deyaki songisongi. Non, nous on traite de songisongi parce que toza bato ya média. Makambo ebombamaka na kuku, bato balobaka na sese, biso toyaka koloba ngo. Voilà. À haute voix, tolingaka totuna yango, tolingaka toyeba, tokɔta na mozindo. Donc, Mozindo. ça me fait du bien. Hein, ça me fait du bien ntango bato balobaka na, parce que nalingaka na découvrir, nalingaka nayeba mpenza, ah, balobi nini awa, ye alobaki boye, bongo ye kuna azongaki nini, ye kuna. Donc c'est un peu ça. Voilà, merci Glody Diasuka, kozala ya mingi parce que biso. Eza grâce na bango nde tozo évoluer. Donc bainternaute tout, en tout cas, bon, bapesaka biso baremarque, bacritique. Vraiment. Soki baposte bino kaka na bapage wana ya polémique wana, soki baposte kaka, hey, wana kutu. Zoro Mabiala, Zoro Mabiala, les news de star, hein. Papa Junior, donc c'est un peu ça. Bango bazala, bango mpena nde bakolo polémique, bango parce que bango batiaka nyonso mpena, donc bakomaka nyonso ekoyela bango bakomi, donc bango nde bakolo polémique mpena ya makasi. Hein, na remercier bato nyonso parce que 100 000 abonnés, c'est pas facile. Oh là là. Bani na zéro kino lelo 100 000, 100 108 000 abonnés déjà. En tout cas, un grand merci. C'est par la grâce de Dieu et puis grâce ya baabonné na biso, baabonné fidèle. Merci, merci à toi aussi. Donc c'est un peu ça. Et puis merci à notre boss Simbelenga Pro, la main magique, le cerveau moteur. Eh, Bébé. ça we bazwi wapi? Bébé. Eh, wana boss na biso. Somo. Boss na biso, boss ya makasi. Boss papa. Moko ya motema malamu. Boss chéri, quoi. C'est ça. Merci na ye et puis merci na baopportunité nyonso apesaka na bato nyonso et puis na biso. Donc merci na bainitiative na ye. Derrière un grand homme, mwasi moko ya mayele mpe ya makasi na batambaka. Donc c'est ça. Sikoyo eloko wana toclôture nango na eloko olobi: derrière un grand homme, ça trouve une grande femme. Elingi eloba ne est ce que apparemment babasi mosusu bayebaka mpenza so oza na nsima motu moko beseke eloko mwa malonga mpe ezali? Elingaka kolakisa kaka ke mobali, biso basi, oyebi na koloba adage, omoni ntango Nzambe akelaka biso, alalisa mobali pongi. Mobali alali, biso bakeli biso ese yeba eloko biso tosolola na Nzambe. Vraiment. Nga na yebi nga nasolola na Nzambe, yo mpe fo yeba ya yo. Siko eloko nga nasolola na Nzambe, yango nde sikoyo na komema yango epa mopanzi na nga. Donc mopanzi na nga tema aza daa mobali, asala daa mama minene. Sikoyo nga na nsima bi oyebi bomona kaka mama minene wana. Asali mayela nani? Mais sikoyo na nsima mwa abatami kaka, oyebisi kaka boye. Aguide kaka. Donc c'est comme ça que ça se passe. Oui, pour dire aux femmes que toza wana mpena mpona kosoutenir. Oui, yango nasengaka na mwasi nyonso, soki age avancé, mwasi nyonso aluka ya ye mobali. Ça sert à rien ya kokendaka ba gauche droite boye boye, luka ya ye mobali et puis kovanda kaka na ngolo ya Nzambe, malgré makambo ezangaka te ya leo leba. Omomona mpe bacouple yango ebele ebele babalani lelo 2 3 ans bapanzani, 2 3 ans eyindi na internet, mais 2 3 ans eyindi. Glody Diasuka, toclore na yo ntango obeti lisolo ya 2 3 ans eyindi lelo oyo, kota histoire ya frère Mike Kalambai, tu as quelques mots à dire par là? Ah, yo, eh. Okoleka te. Eh, yo moto omemi nga yango te. Non, ça fait mal parce que voir ces beaux couples, les couples Kalambay, ça fait mal. Il y a comment la maman à l'internet. Mais moi je dirais que bolinga batu bakota raté. Voilà. Peniel, Madame Peniel a se manifester la banenga se manifester wana. Mais bana bana kati bako bongisa nyonso, ye pe kana ko réparer nyonso wana. Être asalaki yango na se ya kanda, na se ya influence, c'est pour cela yaki na ba réseaux sociaux boye boye, mais. Eloko na osenga na mama Peniel, parce que aza deja mama ya bana, ayeba kobomba bana, parce que aza deja na mwana mpe ya bebe, ayeba kozala motema monene ya kibomama. Makambo nyonso eza na komema momema na baréseaux sociaux te. Baréseaux sociaux yango nde mikolo ekomi kobebisa makambo ebele. Soki mpe ezala réseaux sociaux te, mais bavandi na bango na ndako, bayebi ka ndenge basisa yango, même en famille. Tellement baInstagram ekoma nde yango nde makambo. Mais na osenga na mama Peniel azala motema ya bomama, azala sagesse, asambela mpe Nzambe mingi, mpo aza na mobali oyo aza très célèbre et surtout aza mosali na Nzambe. Et puis quant à papa Mike, bolingo ewumela, balobi. Mais kote wana mpe ndeko vos femmes, hein? Ah, ndeko Glodi mpe ozwaka mwa babiloko wana bacuki par rapport ya papa, parce que papa pas célèbre, Tracy Mbelenga Pro. C'est ça que j'ai dit, à travers la grâce de Dieu, à travers nos prières, Nzambe abakisaka bolingo du jour au jour, abakisaka affection, abakisaka mayele. Appel au moins elingaki koya, mais tant que toza na Nzambe, tant que toyebi comment kotambola, kaka mpa na ye tata mpe mpa na nga, parce que toza bajeune. Mokili emonaka biso, mokili elobelaka biso, et puis makambo ebele ebele kozanga te. Mais tant toza na discernement, tant toza na confiance na biso, bien sûr, confiance et n'exclut pas le contrôle, mais tant on a confiance, toyebi ko se contrôler, moto na part na ye. Donc vraiment, c'est que nango dans les bons, c'est ça. Et puis kozala na maîtrise de soi, surtout yango likambo eyo mpena boye ningi surbi, rien eleka te. Etekiama. Ah, donc c'est ça. Tout ekota. Voilà, c'est ça. Merci Glody Diasuka, merci beaucoup. On disposait temps. Merci, bisous à mes merci. Bébés chéris, hein, place Bavay. Pendant mon après-midi, kolobaka lobaka wana. Preston et Promédie. Promédie aza à côté, azolobaloba. Voilà. Merci Glody. Beaucoup, en tout cas, merci. Et puis félicitations à bandeko nyonso baosala mosala malamu. Merci à Franck Stemay, Raphaël Walunkonka, Jazz Kavulu, l'homme de Zaïre, Leke Leke Leke, balobi Leke Leke TV makambo, bato ebele Kongo liziba mikolo azobeta ba 100 000 neti na film Leke Chu. Eh, Nzambe o. Merci na Leke, Leke. ya Congo Kinshasa, José Diasuka, Nicolas Osombia, Mathieu Bonche, Zini Kumbi, Sam Kazadi, na ba caméraman tout, je les aime beaucoup. Merci beaucoup na bato tout balingaka biso. Donc la première dame de Lausanne, merci Clago Belisha, maman la riche en dit Loa, elle n'a pas comme les autres. Hey, merci. Pardon. Merci. Voilà, merci beaucoup Glody Diasuka et tout ça qui wana Glody en ligne, en duplex, ça fait plaisir en tout cas. To solo lina ye esali plaisir boki vraiment makanisi na ye par rapport à na moi oyo ya femme, et puis to koti koti na makambo etali moi ba polémique comme que zo leka et a expliquer, a pe raisonnement na ye na makambo nyonso. Et là, merci à tous les internautes qui nous ont suivis. Merci na boutique TT, boutique TT na Bandal et après na Lemba, et boutique TT, TT boutique ye nde mokolo azolatisa mpenza bafi nyonso baobetaka tour awa. Oza na besoin ozala chill, swag, beta tour na Bandal, Chibangu awa kaka na baka oyo omona boutique TT en gros, hein? Boutique TT en gros. Et puis na Lemba super, omona mpe kaka toujours boutique TT na ye moko, ma sœur de Kati, TT boutique. Merci, esali plaisir na bato nyonso balandi émission oyo. Merci du côté Brazzaville, hein? Merci na bino tout, Roga Misine, Bébert et tout patron, et merci à Micho Noka, Herman Emporio, Swagaboy. Bye bye.